ndeko 2020 challenge koseka na vie epesa me n'importe qui te mais mutu to azana droit koseka mais pour seka faut zala komona mbongo na maboko ezaka bien pe komela yo ya technique de guerre ba chemanga na selo koyeba mokate betang likola gogo na likara lo sambo eleka na be jomo akosa 1000 francs na moni pena ke jomo takosi 1000 francs na nyata ngona koso telema wana tipe yo musela nzambe ya mokate bo manga pona yo biso ba to seka matina ba famille bolole azo ke lokote beta kaki na 2019 na dai 2020 mbamba titulaire ekeba yo mais tu wayanga nanga ba supporter botika coach a diriger nga ouais na kolenga nini place ba tchenga coach na minga na coach une équipe bo seka nga ba supporter bo seka nga te ce coach abina bima wana makamna nge si soka tinga si sa match nga na bino nini longwa na via makambele kyo kilo kota na concertation challenge nana yaki nana na nani oya bonga salaka nini ngai te so ipetanga mana bonga te mena mukyo nzamba tielanga esimba pena se pesa bo ba pesa nga raison na te so comprendre conseil no pesa yo longwa na calcul ko pesa vika ko ndiro senga ko ya ba chande ko cha moi si na bota en hôpital ndiro ko bota nyama iso mwana nyama ba sele césarien jamais Salut de l'internaute, salut à tous nos abonnés de Saï TV, Kanena Lobaka City Angoyo, Cité Akaka Moko, Saï TV de mon boss André Sozino, Ilunga Papa Malamu et Ngaka Molobeli Labino, le dauphin de la presse en ligne, merci beaucoup, Nena Lukarakaka, et ton messana déjà na papa na biso, Pasteur John, dit à pète, et Zosengaka Mate, à la lire où vont les choses, ceux qui Mate, à la TC qui m'a bé, Kota Makasi. Yango to yaka yakaka mingi pa Pasteur John po ateya biso malgré to zaka bateti to zwa ya bakafu kafu ma kiteti wana esenga peka ba mateya po elembisa mo tetites na biso wana merci na bino nyonso ba ebanga obokomela nga siko potingele mona poto solo Jimmy Massasu Déterra, il guette le coquille depuis qu'il me paie, c'est vraiment merci Nayo. Na ba commentaire et puis ba message Nayo talra yo moi ça pembe. Merci Nayo Bible Ngouli. Moi ça taille quoi. Donc merci vraiment et Pasteur John okuta zakaisu ya ko présenter to yebi bisotu tout ça na lelo match quoi tes ali lelo et bonjour Pasteur John. Et bonjour merci Fumagito Komakasi. Base vraiment 5 sur 5. Merci 5 sur 5 Karandenge Yemoko lobby 5 sur 5 base biso vraiment bata base et Pasteur John Boni année 2020 Kochango comment et Zokende comment. Bon année 2020 Kochango bien biso surtout nzamba sungi na chaque fois ba tunyo so ba sepilaka ne sengo moko te me ba tunyo so ba sabikela makolo moki akabola imoko selo tana ni nayi donc beaucoup de famille moko mais bon année moko beti ndambo ba sependa ba sepilité me bobimela libuma mama na papa. Mususa kutana mbiskat, mususa zi esengo, mususa pe manka, mususa. Bon nga na pesa nyo so na nzambe nyo so teleki bien mais malgré tout 2020 panange bali na moi pante. Na pante ndeni ki bon na zuma déception moko na ndimaki te ko komelanga me komi gloire à Dieu na pisika mantombe. C'est la première fois na bae. Mais na yini mututi. Te na lobika na yini mutute me na ba très bien so na bi na ba vraiment motema na ngana ndimaki te parce que na oyebi na ko timela ke ngamoko na zaka contre nge pinga moko na lingaka nga et pinga moko na lingaka te na donc yo moko sala kolo yo yete so comprendre so na bi yo moko sala kolo yo so mo le colonel zo chako peintre makamuso ngo kende vitesse na cop me ko so ko pente longola ngotika na beki bo mona ka retard po na beki. So je m'accorde non comment monter ça m'accorde quoi si qui retard ba longolo boulot pas menzo le kolo moka zaka jalu nzo tono mobimba menzo teza ya yo era li papa so akate so betika sapatu ma fa banda papanti était ça se comprendre mais le kolo lata e kokaye très bien mais era fait asiliki parce que oso même sika le kumu bozo nere bien so tunzo to mabo sepela pe le kolo za par na ye mais le kolo asiliki linzo nzoto
retourne à l'Ikambezani, est-ce que n'allez-vous binoter? N'allez-vous? Comment si l'Ikingam n'a même pas bien aussi, on m'a mis colo, sur une autre mon clarté, longola loco, longola, tika na beki pour avoir confiance. Aya retard pour na beki. C'est ça qu'on comprend de chez moi. Ben moi c'est angouana, on est à part au Kotibo. J'ai zani. 2020 c'est ça que kebayo. Chaque âge implique ce bac ça ramène la vie. Bangungi, misu bako ça un mois té. Et on a banyama musu bako la na tongo 17h ton avant lobby adae. Si ko pa na bango inane na bango na ko benga papa na mama uta ndenge nini. C'est ça qu'on comprend. Nyama lokola soki nzinzi. Asaka combien de jours na habite est-ce que nzinzi ko ça un mois? Wana makamba bato ba makamba nzinzi. Est-ce que ngungi asaka 4 jours na habite. So tant basaka 4 jours tant anniversaire na bango ko krabiso to mona ka mukolo moko ba feta ndenge base. Ils ont monté dans le biseau, monde des système déjà quoi tailler bela makamukende. Ko sambela nzambe to comprendre mabe. Sambela nzambe na système que zoa songo prier bien zoa kali kamutu ndenge sukela na anglais. Ko tala kayo moko na futur à venir to pesa minene trop nazana no jeune nazana. Tala ka ko ya likambu place ko sukela la ne pesa bando banda calcul. Nazo pesa conseil. Batu batongaka bandako tango batumula libulu munene. So moi libula ndako bazotonga batumoli mulai makasi na sese ke budinge osape ya mula ba piquer makasi pas tellement bien. Pourquoi batu batonga ndako bakendera pe na calcul ko ba géomètre calcul ndenge makamezo kene mais yo moko kolo yo webi calcul géomètre makamne ko sukela te. Kotala ka parcours ya kati ya mukilité ko kotso bomo ko kotso pe na fier ko kotso makambebele beli. Keba bomengo musoko ozwa yo kanti privilège ozui o komina accès partout ba biloba loba likamso ko be beti libaku pe makamuna maye zonga giga. Conscience tu fais tout ça. Tambola ne kenga opesa hiérarchie opesa mutu droit ya ko respecter kaye quel que soit sengoza nango ngana ko za la nani lokuma façon nini nanginda na façon nini o ale kinga na mbula tano sol nina leke na nyoso na toujours le kenga lokola kamizo kita na descente ateza c'est qu'il faut frère frame n'était ça se comprendre calcul ko to sa hiérarchie à vie et belé ba déborda aya to ma koksa nyoso za na aja mukelo ko ba pese lokum ndenga bonga amon lokola inda gagner procès tous les mikolo ba leke na mbula lokola tinda bango comme si bango bazoba fonger. N'habitez ces zozonga. Keba hiérarchie mukili ko sakana ngote. Tata na koyol comme ça la pa na za mama na mukolo meboyi otinda ke fa ça mais tinda avec modération. Mais ce otinde na quoi teleki makate beti libaku pa nzambe système de jeu changer comme il combat libabe. N'était ça comprendre. Mais robengo patron futa magana na yo mais tinda ina beti libaku yo pe mapangoli moya ezate keba chez mama comme na ba so comprendre. Zonga na hiérarchie. Autorité qui mukolo ba changer ngote quel que soit pia kana to ça iko comment pas que zambongo na bankité et ça répète que flatter nzambe l'église obata ma trop parti ko umela te ainsi dit l'Éternel soko nuni eza grâce au mérité te kokota lola na ko nuni eza makamu miba ale nzamba ko tiko nuna c'est le volonté mais côté lola pimeli yo et ça se comprendre que ba na schéma kaka ye mokolo mukili ako rupe avant batu bazelo na acha ki mukolo a rupe mais na lola to kuchoti titulaire mais comment ku faire avec kotilo la fin boy schéma na ye mutu musu pa robeto deux trophées abimission maman na piaker na tête ça comprendre mais à l'élision bilela le la pas bato bima lokola sumba na nganda omitu na sala ni tous les couples qui ndera pas no ka libabe banga ba na privilège plan na mo ga bi plan B c'est l'homme qui a disqualifié quand on a lola ndenga kuzu sa batu ba yeba. Et tout ça se comprend. Na bête mukona boy. Ba critère ko kota lola so na bête lango remettre libaku mais yango base. Soko mono zaka mama na muta malade abika kana kiti baninga bika na malaria ki sa pembeni. Il faut ko hôpital inda. Critère lola. Et tout ça se comprend. Soko za mama na mbawiste pia ke landa ya tembe bo okima pia ka ko kima landa ko kaka tous les 4 codes. Okima na poto pia ka landiyo. Okima na ngola sana yo. Baninga so ka diama yo ka banyonyo. N'était ça se comprendre. Attends mouchanga, ça moni ka ba difficulté le ki critère alola, n'était ça se comprendre. Difficulté critère. Na yebisio ça moni donc accident le kayo. Car yo so mataka accident. Eh ye penza na libabe, o ba to ba libabe critère alola. Makamosa yo ka ba benga na kayo. O so na basi malam ka ko finga, ko chola, ko seka, ko dénigrer. Critère alola. N'était ça se comprendre nga schéma. C'est là bas tout critère alors les a différents. C'est là bas tu so le ki na catégorie ko bongana ko tanga te c'est que pas nzambe oyebani te. Wana mukili. Parce que choix ya nzamba pona ba tuna nzela ba difficulté faux. Okufe la ba tout yondo bika ko magasin sauf. Somme on est seul comme ko sambela. Nzamba pona ba to bisengo makasi te ya ko mona ko yebina te. O mona ka tenga ba bo kende guerre bo chebino sa bi santé.
bokende 2 pour bobeta batu 1000 batu bakosela Samson bapake na livre bakanja lokuta Samson zaka nzoto 10 000 na komona boko gifler mais soka tomboki mboki ko ina bolite na pesa schéma acha confusion tala acha makamza masala ya système de na pesa ba périmètre akotini ko père moko maman na piakel ba futa ko 30 000 francs ma pesa charge à 14 personnes moko pas obelati na mbima mayo basokola mais batosokamo père on ndeni ka 30 000 francs mais charge belé basoki c'est sauf moi si na bota en hôpital on dirait ko bota nyama ils ont mona nyama basale césarien jamais ils ont mona nyama ba ote rien o makile sili ye ko bota nika pipo ebimi nzambe bidinga bomba ba oyayi mais combien bazana ba millions ko leka yo makambo betaka dada bango kaka mais na mukili ba pila na challenge mais na vérité ça bien ko leka bango système de jeu contraire base retourner ne ba mikolo biso ba challenger tozo nous na espère ko yaka sima fait na biso te to senga kitelo ku mundenge ba frauder ba te maka pemena ko kabola so mutaleka na masangale ko pese mbote moni to beti na mkonto nga tunazo confondre mwana mama kulutu mwana yaya so tunika yo yari chobaka na bunga na kenaki voyage pour musine salami mingi schéma yebi schéma fait ite muta frauder tana pesa périmètre so ye mukiri kaka ko mona minga yo moko biso to sanana weza kwata ndima nzambe chena mutema ko beta mapibisa ko sambela na munokote bandima kate mutatamba na vérité na nzambe ba ba ete ne ba kosela so ko sana mbonga to kosiki na sambela ba ndimo mbanga po moni bo mengwebe ebele parce que biso ba challenger ba ta manka to prière ba ndima ndenge nini jeu de jeu ba bimi kole bembe na era ko leila era za no hôpital ba yaka or yo kolonde ko fanya na ko si matama ba kanto zo seka njo ande sous le ki ba tozo le pembe na mutu ebemi ba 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 qualifier ba ba za titre na photo matanga ba filmer ba ki ba lela ki bien njo ande ba ko chola nete so comprendre ke ba na ma mikolo kole bemba za suna mutu ebembe te afanda na kwa suka ndenga fandira zo tala zo regreteka ebela batu ba ye ya tanga tika kisi likola $20 nana yaka wana zo regretter na perdre ya so tala bango kinzonzi ba faire miner non dirait à mariage nete so comment bango tu ba neta ba neta mwindo ba gister nete ba na lo ba wana ba ka ndeko chitala bibembe nga bembe na nga ko china ko se kwa pona bino mama na bolita pe na zongi liwana nga nete so comprendre bibembe bembe mama ndeko combien de bibembe cholama tangu tazana hôpital a pesi mbela ya zo kufa wa nana ko yoka tokoya ba ko kati motema mwana mama kulutu boku ndete na sokoya ndeko ba titsana ko bima soko tel plus de $5,000 mais mutakufi ko la $40 nazo ba no vrai mukile linga mate ya on appelle ce conseil soko ye mukili comme na aja ko yeba so là difficulté na yo bomba na munoko esprit na courage kende ko luka libre parce que ça c'est quand même 100 francs va normal atole biloko ezanga tino la laisse par rapport à biloko bisenga sengesa ka munene te so comprendre nga base olenga nini tenge ba chako ko cha na senga mukilité nzamba changa ko cha esimbe simba te ngana bino nini na ina plainte pa ya nani na déficit nani ndamu nanga na te so comprendre base conseil na person ma mikolo 2020 que ba concentration kanga esprit ti ba changer lieu le ko kufate aux base kotara makela batute ba bika ko dénigrer soko zangi ba ko chola soko zu ba beti maboko tant que monani to ko expliquer nani ke ba chebino no ba za barando ne bongo ba talibande ko sala ndenge zonga koteka dignité te zanga mbongo ba ta lokumu ata batutu ba yini opesa confesse na moi c'est lingio na bana ba ko papa zo bazala raté na za bolole libanda na tanga te comme na na ko mate po na tanga kité mais chebi so ba ko lembanga te na saka ya na bango ke ba yo bana base nete so comprendre schéma oza système de jeu quoi ta 2020 nana yaki na nani yindi sa ona zo bande so yo kinga wana kacha carré oza match à demi-finale polo longwe ba saka sous jeté tala qui tratage poussa comme nous a fait quelques trains hôtel anani bisonga ba rotika mu colonine bambongo zo sa lo funde même wapi tande ko tsoba manka perte ta vie famille ko mo tsholo pa munike ya mukola sa ke loko oroza courage molingi de konzote o kende na kijungulu ko toka mai ne balo ko zonga to kotika la kuna po kijungulu na mai ko tika la na tso comprendre schéma pere na zo pesa yo ndeko qui ça c'est abiso tout mona qui ça on dirait méchant yina tous les makamba bisengo pesa ka résultat te et to ko boya ngo pesa ngo maki kota na concentration kende ko pokende ba tchola mezara na sans fait konzo c'est le technique ko zoela ndenge technique à calculer ça mutambongo ebele kende banki mutambongo muke chambongo na poche mutaba dollar mame bombongo na poche ya jina muke banki na biso boss o dollar poche ya jina muke ato tout tena mututa muke beti dollar ça na kosi sala jango
wana banki conseil na opesa yo longwa na via makambele kyo kilo kota na concertation ya linge nani yaki na nani oya bonga salaka nini ngai te so ipetanga mana bonga te mena mukyo nzamba tielanga esimba pena se pesa bo ba pesa nga raison na te so comprendre conseil na opesa yo longwa na calcul opesa vika ko ndiro senga ko ya ba cha ndeko cha ndeko ba cha biso ko cha na kolenga nini place ba cha coach na minga na coach une équipe bo sekanga ba supporter bo sekanga te so coach abina bima wana makamna nge si so katinga si sa match nga na bino nini mais que pas personne zo fouté ba silika ba ko silika mena combien de batu ba pia ken nzama bara bango tatiki bango ba titulaire biso ba o to sekama tina ba famille bo lolé so ke lokote beta quelqu'un na 2019 na dai 2020 mbamba titulaire eke ba yo mais to yana nga ba supporter bo tika coach diriger nga ouais na te so comprendre nana yaki na nani ndema mikolo kolenga mutute il faut pesa confiance tellement calcul aux autres là ko beta batu masola passer les kate ba ko seka yo ba tutu ba otamble ba zo seka ba sana makampe ba otamble mitema ma ba betela yo yindisa conseil nous opesa so ke ko palar zana ko mikiti sa ba tindo 100 fois kende pona ko flatter là so ko suis ekenge nzamba te rapsona ba difficulté ba kansaka so za pia ke za mfute malokuta nzamba patika muta kemba atindio MSA technique atendo gérer piaka soit atinde le cop bongo tango eke eloko liboso songa tala sondo resi na nzamba to sambelité yo kaka mbongo zozo mawa pesa na souci bato nzamba peso charge na bango na peso conseil atoke église té okota ndeli felo po boy ko bongo le motema mais na mukilo ko resi posa na souci concentration base eloko esangi biso ebeli to kabeli nyoso na prière banda na banzamba la kinga lola bang bang kende cop biso to mikila mitute to mitu mikila te sala bwe non nzambe nangaza soka zimbonga kumotuna mbongo na zibande nanga senya na sala ninyo yo peso mama frère yo zimbongo ba peso ngazo kamwa okoti prière na kati ya nyongo finalement na lobia ata angelo ala nga tala yo kanonga angelo atakutai nanga fara to kutai ne boya angelo o passa yo zonginda na koyoka yeme na koza goigoita na peso conseil attaque combien de mapambo le raté bino jasia na ngona ko kitele wapi kanga maboko na ndako bushaka te akitena kwa balabala jomo kala mkaka 5 heures okuma mapambo lyo anja zunga mapambo loka kitunga mama eno ko kitele wapi bolole oyo yo se mkana tongo atamika masa watu mali bola karcha ngatenga na pia troa ngana mutu mukila te anja zo tutuka mama mapambo na ko kitsa wapi bolole afandela séminaire on dirait ngonga tala na yebisa yo kende séminaire kata mo keba yo wapi mbaku chabor na coin sinduka so simite kende porte compagnie mapambo na ekuta mamundela kotaba nyosa ponika yo tanga zo koso kendo komba wesenda comme so piro comme titulaire to comme chef na musala chemin via ko bonga mabena bino bokanga maboko tala mapamboli ataba laki yo et yaka te so bimiselo ngina moite ngam na te ya yo kende église avec modération sambela nzambe ne kenge kota constatation luka conseil na pesa yo soko sakani rolota ba ange ba demo ba kokoka te posa makila makasi prière za ne fait mais jamais ko sa prière ko banda tongo tipo ko sutiko tondi lo kwa na ndoto kimbi po daki prière bo metondi ko yeba michopone ko pikwama yo na yo boko silikana batelo zo comprendre te ndeko 2020 challenge ko sekana vie et pesa me n'importe qui te mais mututo ça na trois ko seka mais pour seka fozala comment on mbongo na maboko ezaka bien pe komela yo ya technique de guerre ba chemanga na selo koyeba mokate betan likola gogo na likara lo sambo eleka na be jomo akosa 1000 francs na moni pena ke jomo takwesi 1000 francs na nyata ngo na koso telema wana tipe yo musela nzambe ya mokate bo manga pona yo na kotuba na pokwa sakana tala o sache mbona lo basoko yo kinga challenge atembawa a eza kwata ku basadi langa. Merci beaucoup vraiment donc pasteur Tozan Eloko Loba et Batebele Babengi Babito tout non pourquoi pasteur John na ba matanga neti ya ba bateau baza célèbre loko aye entre autres artistes comédiens musiciens bakufaka ba monaka présence na oteza kadi yani rancune to evita no batu to nini te na rancune na mutute ngana da biso frère on ti oza rancune na mutute. Donc il a évité à répéter mais les structures nanga nga so moninga na place na kese qui fait ba pesinga mane fiske pamba bwena yakate nga kutulika munanga moko na senga nga moko mbongo na biso so comprendre
na boya na ngambo ya kokendo kutana pona webi excès de kutana ezanga biloba le bebele moni mutu musu na quartier ata bo solo kanete il faut ka bo pesa na kambote tanga kendo kosela makambo ba kondima embango po ba bana apesa ka mbote ya moni sala attention mutu pia ke mbote te ata kosela ba oh yene ba solo kata oh conscience o comprendre yemoko yeba ko vendre na vie to na mukili zala na vie na nzela ya train azaka transporteur mais très souvent coûter na embouteillage jamais changer nzela le ba mutu ekufa ekale ou bien c'est le côté qui na reba jeune ka longola pas démarrer kin mabe na biso to na mukili comme na système ko ba taxi na ba voiture to tiki prince pour na embouteillage to côté nzela mabulu on nzela mabulu ko kota na nzela to kangami maka batika makambela na vie ba kota na makambo batu eloko na ina objectif ya vie pour comment empaquer ça pète nzela ko lekela nde ba procédure siko faut mettre calcul age na komi nango na saka mutu ndo tambola pa batu ko kama masolo ezanga mutu na makolote ye moko na pesa conseil au moni vie nzamba se pelisaka mutu na mutu selo catégorie via chelaye zoba mutu pamba salaka te comment mutu mususu komona tina te bochola ke na quartier mais soko taliba si babundela kaye mbongo ya zo ke pa na bino za mbongo botinda ngo tanto cigarette mais na mbongo mukiana basi bazo bundela c'est qui fait basi on peut se retena basi na bino basaka ndenge moko siko font tuna comment mutu zanga tino toka ke ma mazana batu pe balingaka ye mutu zana angle positif nzamba chelaye soko imakambo wana ozala jité te quelque soit problème muninge leko kilo te zanase yo moninga na pesa principe ngande kolonga na sala ko nazo sala likambo na moni pa muninga po pesa ngala leçon na changer mais ça te na chola ye so na kucho na pasi rosuanga pa take mutu mais na kolinga pete comme elanga pona éviter comme parce que le to comme ça moni comme na likambu mutali bosa ko seka ende yo mutabetre masolo ke nazo kemba oyoki na nokolo ndimita nga pesi mkongo bando chola yo moni a souffrir fort tala maman na biso makamba solo amso ba profita tango moni point faible na yo et comme si je na licho paton la rayo omoni muto azaka na mbongo so nga commander mutu mususu akom seulement bitinda po yo comprendre te pas kabeloka ne fisc or c'est la attention na ba no vérité batu mingi bazaki piaka ba komisa batu bakabela bango ba rival à partir de tango zaka piaka azoma ndeko so kabele ozo tinde na bitinde bele o piringati o ndeko nanga comment so sanga makamba bo o le bater pour état de faiblesse mara ndeko nanga sala o so $10 boke neka na mutu na tala na tini ndeko nanga nzoka ndi akomisi oboyi na tu comprends or ya ko ba respect hein ndeko nanga yo azali akondete batu boke ndeko na ba no vrai batu ebele ba bi ko gérer batu te ya omoni ba komako ba moni ndeko nanga na ngam na kabela kaye meti abonga wanga nanga o kabele ne sengote amona tanga za ko ya ozo ridiculiser ye mususu mwana miso moi sina yo oloba ki bokolane na passe bolala mbetu moko bo souffra loko zo ki chance ko bonga 20 ndeko na ye tano zo beta maso na miso maneti ozo dénigrer ye omende ko nanga oy tant que ça ra penda bo en tout cas nani bota la papa ninge za wana makamusu fallait ya sala comme ko zo ko jouer nazo ba no vrai to mona biloko ngutru omona zo pesa o sentir ki a pesa ngame na licho moi si nazo ko pesa mbongo moko ndazo ya ngazo si mo ndire ko kweya on dire ko zala bien et tant sur na gauche ozo ko futa ticket ma pesa o $20 mais donc ba choli yango merci na bande mo sentir ki on a lingamité le costo de zo me manga awa na ba ne vele tanga okende yo zo mona ko kabele nzoka ke na méchant yo na bipimela mutu mbongo ya bisaka maloba malamu soko pimela mutu mbongo zo bisema maloba malamu mutu na ko sepela no makasi ko piaka mutu mbongo vo peso choli nazo ba no frère surtout na ba famille kombe bakenda su matanga te poso ka ke matanga akosambwa likambo ye ya sa ya ndro mukolo reba pesa ta rapport atako bo pesa ta rapport ka yoka mais ba ko difiter ba kezo ba petit muka mikelo ko ba soka mbonga fa ba pe bango rapport yo mukolo ko ya simo zo maloko mo pena likambo eza yo titulaire tale bele bazam takisa so pena Congo on a biso frère so mona bo kama bozana ba makamutu ba mbongo mais solution na bino zo so manaka ka te bo pesa e endroit mu Congo et andro ko moko tuna neti mo pa likambo ya pa ba kakate surtout génération ba tia bana ba sa mikolo na mibali o be pende ya so ko to sa ba ya na ba papa kulutu ba papa kulutu te surtout biso ba auto ko na mikolo donc to sangi mapambo lipo to choli ba noko wana na ba mamal kulutu ba tata kulutu na ba no frère quelque chose père na bina zana mbongo papa kulutu zanga tina ya ko mona na po ba ya na leki yo za mwana ya to mona leki na ye soki ya autorité ato tangati na sa yamba na respect amona ki te mwana alinganga akotikelo mapambo la tatanga tunaka lobi na ote tanka na bité mwana ndeko na o nzamba pambo nzele fungwami po funga saka prière te prière pesa na makamusu prière ko takate na ba no frère ici ka père ale ki papa kuluta baka mwana ya o fimate ya sa mwana malamu esili asopi mapamboli o mwana baksida orataka mutabi yo mandani adayaka te bakotela ko na batu moko boye ba ya ndroit eloko na esangi système alelo to pesi tu na mbongo na lokumu
so mon ko sana moi la rokoki okata mtu mangala ndongo lima fou ah papa na tanga ta pesa nga réponse ni ngana tanga moi j'ai beaucoup idée plus que lui hein ba biloko wana tozangi mapamboli na bambongo tozo kufa avant comment to bali to na bambongo ebele mais mabale so kufa biso par rapport ba père ba balaka sambongo mais umela faut ba schéma sagesse c'est l'intelligence n'était-ce comprendre nga conseil na pesio sambela nzambe frame tous les mukola ta sambela raté banga façon faut tout na muto sambela raté mais comment nuni est-ce que ko nuna ba koronparango ba chambongo na bagi po ba nuna ainsi dit l'éternel so même ta nuni banga façon teli matama ndenge hiérarchie eloko sangi biso na yo toye mukili ngulu ngulu olandi biloko batu na solo na zolo na munoko nzoka saki na goka ni saki te faux schéma n'était-ce pas comprendre schéma base. Merci beaucoup vraiment de comment poussana toujours poussana pasteur John basenga vraiment na tuna yo étant que pasteur Moussa Nzambe lelo tomoni phénomène ya sextap batu bakomi ko exposer mitakala na bango na ba réseaux sociaux toyebité za fin du monde déjà ba signe à fin tonine mitakala batu misato comme si mki fait du monde ouais les cas calava yango ça fait du mondeité est-ce que ça au sambela quand on chama si mi flotte bilamba bo mona teka se mekoti tuna batakala même ba bramba cha se mi mitakala to bilamba so ba chaka mitakala zanzela moko ya bonde sengole ki batesi na TV ko pinga batu misato ngecha mukili kakana ni ba ça ba simple fait bolingi kanga bongo misuli kanga batu nyonso netinga na chaki mwasi na ngapeli moko litoi na moni makama beto katani siko singa na kino moni teso na kocha na kino zinda na se mina nga senso où est le mal na inité na lobi na da divorcer te na lobi ne ka ke na inité mais tamma na mina mi pesi et que na moni que soso que trop chité faut me prévenir que guérir alors où est le mal ça ma bête mami makamu su fotala na so tende ko na fetala kolenga kate aza frère neti yo tant yo moni kana yo kande souci vous comprenez yo zande souci il faut aussi que comment il mosala nzamba kwa ina shit yo kuta to sambela te yo kela mawa comment muto asambela rabi msamba mabe bongo biso ba pagano ngai na roki m'église ko la motala nzambe so ka penguite o pengo penga te ngani est-ce que na ya mukilipo na yo nzela lo le saka nzela na bino combien d'intérêt c'est bele pona ko talo est-ce que victoire ya na bisimo bisimo ne mema tu victoire sorti pengo ki victoire te kinga sen victoire te gambe la victoire te lemba victoire te alors rendez-vous mo me faut différent église apporte ngaso ko pengu ya mafu mendela bakama wake soko sa mosala nzamba fo sala makambu dosaka soko lingi lingamba la moko boko tanga ba danger te comme ba périmètre tiro même na risque mais mutakala masino mbai na boite bazaba tu bazana bolingo na bango est-ce que cette prière masi alléluia amen amen de to lali ka boloko to peki to sala te nana kosio to luka moi neza domaine to tsaki prière de base na pesa ba périmètre schéma yo zo mukili kaka zong sam kindenge zo kende na te so comprendre ko saka biloko yo kate bilela lela te wana makamna bango nzamba pambola o ba pengi batubela o comprendre bino pe ba obo saki makamna bozo pesa ngo publicité botika yo posa na biyo mobata ma ya baninga kute bimi muke ya kilo ni kai bango balo bango boni boy o chama kama mninga na mutoka sana mapo belela yo bomi na kifunda boni boy nani yaki na nani alors biloko fait ngo chama mninga ko patoki wibula babi yo pe kimbongo ya pe kimbongo to kute na challenge concert na pesi ke keba makama mikolo kipe karona to ça va boucher à dame to organiser équipe na mutu pana so ko tida mtema makama matelanga risque. Merci vraiment, donc ça n'est fini pour aujourd'hui. Nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Pasteur John, mot de la fin pour une mission à l'élo. Pour te bimbala simato ya na biso kalamingi tawa. Donc et puis ba mbote na et puis numéro na compte. Na pesi mbote na pesi na numéro ndeko William Manona na Strasbourg papa na 14 gosses. Na pesi mbote na ndeko na ngai Ebwangio Priska Estelle. Na pesi mbote na yemoko ndeko na ngai Pitbull, la personne de Gona Mbote na Mimi Aïko na Cape Town, sans oublier Zervino, papa na Shaoul na Ukraine, Zama Pambola, la personne Mbote na Binonyo Sobongaranga, numéro 084 75 18 112. La personne Mbote na Yemoko Mel Parfum. Mel parfum, parfum à grande marque à qualité, il y a dans la base. Parfum, moi, somme prix de grand détail, livraison très rapide. Si on a mis Mel parfum GT, ce mettre à plus 33 75 39 030 94, on Mobimba. Et puis, Kote Jusnovic, il y a un tempo où met la 20 ans, Dada Longolango, tempo où met l'andenne salé gata, il y a pas un qui si papa et Longwe. Ce mettre à plus 44 74 24 02 54 37, on Mobimba. Vraiment. À part ça, Binonyo Sobonganga na Luganda, Lubumbashi, Kisangani, dans tous les 5 continents, tous les pétés à Binoyango. Donc, il y a Bino Lobate, ça va que, na lela Bino tout fort. Vraiment,
Nzambe soka songi te to sala ka bo continuer ko s'abonner na Sai TV et puis ndeko merci bokanga boyebi vraiment nzamba pambola na cameraman na biso Platini Munjana donc yo yebi kaka taka bakoma ba jogo donc tous les deux l'équipe nationale c'est qui fait sa bombe vraiment na la bino tout fort na staff balanda biso tomber ta la petit batoto ndaka pona Rolanda ke et ça ni on a chaque fois rôle nangeza à 0 à la chiffre ba contacter mais balingaka te poso ko sengi 0 ba spécial loko te mais so lingo senga mbongo na photo ni c'est ba 0 na sima pas pesa chiffre na kilo. Vraiment, ça m'a pas merci. Merci vraiment, là, c'était Pasteur John. Merci à tous nos abonnés fidèles de Sai TV. Merci à tous les internautes. Merci à tous ceux qui ont le monde à poto. Jimmy Massassou Detera, Platini Munjana, Ngouli Biblos, Balobi, moi, ça m'a considéré. Yarolo Belakoute Zate. Et puis, merci à toi. Iguette Luko qui depuis qu'il me paye c'est vraiment moi si mon Rakuna Malanda Rabiso merci na abonné fidèle tout Freddy Boyata Evelyne Libota la mère des orphelins Fidelia Boyata nièce nanga quoi donc il pena na YouTube mon konzi merci na yo bébé Souma bébé na biso précieux donc bango tout donc na lela bino ya trop restez toujours connectés branchés dans ce site vous ne serez jamais déçus quand on est dans le barasoto lo balilo ba moko na régie finale Panza biso poto komi na suka bo s'abonner massivement pour yasi kezo ya moto tout qui peut carona rôle na biso ya 0 to silisi na biso toleka site eza moko chaîne eza moko na Sai TV photo et image cordon du site ye a telemi to s'abonner Sai TV ndé bokozwa ba nouvelle ya ba artiste na bino bonyona bokozwa ba comédie humour ba émission kitoko ba émission éducative banda ko s'abonner na Sai TV oya ko abonner na Sai TV te ya façon na ko papolela ye akolapa s'abonner Sai TV kitindi